Mbote balandi na biso ya Congo Check Check bisika bozwami, napesi bino mbote mingi vraiment bandeko na ngai meilleur v na libota nyonso bisika bozali, napesi bino mbote. E, nazopeta mbota na ngai e, na papa Ben Mbuyamba na mwasi na ye mama Anne Marie, couple oyo esepelisaka bato, oyo ezalaka malamu. Aponi mwasi na ye malamu, oyo akoboya asala mokili na ye. Nazokende na couple oyo vraiment na Bruxelles, mama Henriette Kitoka. Nzambe apambola bino nyonso, boza ebele baoyo balandaka ngai, baoyo balingaka mama José. Mama José yeyo azopesa mbote na France, mama Sarah azwa mbote ebele. Nzambe vraiment apambola, apambola ba meilleur v. En tout cas nazobosana te arrivée ya mama Cœur sensible na kati ya Congo tchek tchek aza na mabele na ye na kini awa en tout cas porte eza polele po tosangana po tosala na tchek tchek toyambi yo maman soyez bienvenue na Congo tchek tchek na Congo tchek tchek vraiment nazo pesa papa Mutombo Sibu mbote mingi ye nde azosangisa biso tala ndenge tozosangana en tout cas Nzambe abatela ye akanisa ye apesa ye mikolo ebele na se ya moi oyo Ba ndeko na ngai, kaka ndenge mama Jose alobi ke natelemi kaka po mabala na biso, natelemi kaka po na ba foyer na biso, tozokoba kaka na mosala oyo totelemeni yango. Ba ndeko, nayebi ke totikali mikolo moke pona kosilisa mbula oyo. Ba ndeko na ngai, nazo repondre mama oyo abengi ngai na France. Mama alobi boye, alobi mama nionso ozomona ozotungisa pona mabala eza fondation. Mabala ebele ebandeli kaka likolo likolo. Ebele ezalaki kaka bongo mais fondation penza eza te. Eza ebandeli ndenge ebandaki. Education ya ba parents bisika mobali awuti, education ya ba parents bisika mwasi ye awuti. Mutu soki awuti pe amoni epai na bango mabala efandi, ba pesi ye toli ke libala vraiment eza sacre, mutu wana akomema yango bongo. Mais mabala awa eza bongo. Maman vraiment napesi yo merci pona eloko wana. Nasalaki pe emission pona kolakisa ke il faut tobala babala. Il faut libala, kobala mwasi eza penza eza ebandeli fondation yango wana pe kozwa temps ya koyeba mwasi caractère na ye, kozwa temps ya koyeba mobali lolenge ye azali. Soki bino mibale bosi boyebani nayebi ke bokovanda malamu Nzambe akozala elongo na bino. Yo mama pe il faut osambela pona mobali. Mobali pe bazalaka mingi mingi basambelaka te mais biso toza awa pona kosambela pona mibali na biso. Nayebi ke Eh, wana eza fondation oyo mama awuti koloba. Bandeko balandi, kaka mpo na kobongisa mabala na biso, kaka mpo na kokota na bandako na bino mpo na kobongisa. Ndenge nawuti koyebisa bino ke topesaka nkona, ekendaka na mabele nyonso, mais ekendaka mpe na mabele kitoko. Baoyo bayambaka mpe nkona wana bakomelaka biso, bazongisaka. Eh, mama moko alobi ke mama, mabala oyo oyo eza kaka ya poto, ba papa bazosala boye ote, ata bino pe tango bobalanaki pe ba mboka wana ezalaki ndenge nini? Mama, yango nalingi nayanola moke mpo na kolakisa bino ke mibali baza lolenge moko, mibali nyonso baza ndenge moko, basi pe toza bizaleli eza ndenge moko. Mwasi nyonso alingaka mobali pe asala lokola Kolakisa ye bolingo na maloba. Tolingaka nde maloba mingi. Mais ba papa mosusu bakokaka te. Ba papa mosusu baza na mabala lokola ya kibomango. Ye aza kaka oyo alobi wana. Aza na temps wana te. Mpo na nini? Mpo aza na poto. Nazo besela bino eka mwa lisolo moko boye ya ngai moko. Lelo eza ya ngai moko mama Jose. Nazalaki pe mwana moke, nazalaki pe jeune. Ya na ngai tchek tchek akenda poto kala. Aza moto akenda kala. Atika biso bana mike. Mais ezalaki pasi po tozwa eloko epai ya ya. Eloko koko ya na Kinshasa ekomi kuna katikati, oyo ekomi un quart, eza kokende na mwa difficulté. Aye komona moto moko azalaki pasteur. Pasteur wana pasteur munene. Reverend, reverend pasteur oyo ya communauté munene ya bato ebele. Pasteur legal. C'est que ye aza kokonza ba mboka nyonso oyo ezalaki paroisse na ye. Pasteur wana biso nyonso toyebi ke pasteur oyo penza ye nde atambolaka na Nzambe, ye nde ayebi Nzambe. Azalaki na basi kutu misato. Moko te lokola yo papa azobima ozomona ke po oza moko. Ye azalaki na misato. Na misato wana, mosusu azalaki awa, bamosusu azalaki na possibilité nyonso azokende Poto. Ntango akomaki na Poto, akutani na yaya. Yaya asepeli, alobi: "Ah, baleki na ngai batikali, nayebi ke bakozwa eloko moko ya bien." Yaya asali colis ya mbongo, ya biloko, mpo ye atindela biso. Ntango pasteur aye na ye, bana bayebisi ngaka: "Mama, pasteur ayaki koluka yo awa, alobi aza na biloko na yo, akutanaki na noko echek chek." Ngai alobi: "Eh, Nzambe na ngai!" Muntu telefone ezalaka te mpo omona ye, eza pasi. Ere wana mokanda, soki batindeli na janvier, okozwa yango ata na décembre. Ezalaki mwa pasi. Nakei, bandeko, na esengo, nayembemi camarade na ngai lopango nazalaki, tomemani bato 4. Nazalaki mwa jeune, elenge ere wana. Ntango nakomi kuna, tomoni pasteur atongi ndako na ye, atongi ndako oyo ezalaki liboso ya Prince, basi na ye na nsima. Na ndako wana ezalaki bureau, aza koyamba bapasteur mosusu, baancien. Eseke ezalaki mosala monene na pasteur représentant légal. Ntango toye wana, amoni ngai, alobi: "Eh, e, tomonani na yeye no yo." Apesi ngai nani bafoto, namoni bafoto ngai wana, esengo. E, yaya na ngai alobi: "Sikoyo colis na yo yango oyo, me embongo ozonga nsima." Sikoyo ndenge toyaki, tozalaki 4. Apesi nga mbota, bandeko, atie ngai mwa linjaka na maboko. Azwi mosusu, apesi ye mbota, atie linjaka. Biso nyonso tozoyebana te, me ye nde ayebi ke bango nyonso 4 atiaki linjaka ndenge moko. Ntango toye, moto nyonso avandi kimia na linjaka na ye atiaki ye. Sikoyo ayebisi ngaki: "Yo yaka yo moko na bapoko, oya kozwa colis ya yo ya mbongo, koya na moto toyebi makambo ya mbongo." Nga mpe nayebi aza na confiance. Tata mokolo boye, tata wana azalaki na mwa lisu moko boye, ngai tozobanga mpe mwa lisu wana ndenge aza kotala. Bandeko balandi ngai, nazongi na ndako, kimia eza te, nazobenda air. Naye koyebisa mosusu ngai nabi: "Tokende, yo obatama, ngai nakende nazwa mbongo, ngai kokende ngai moko te." Tala kaka place wana, bato minene bazalaki koya. Ntango nakomi kuna, bandeko bolanda mpo boyebake makambo ya mabala ebandi kaka na Poto te, ntina bavillage ezali. Tokei wana, ngai nakomi wana, alobi: "O, nazopesa kaka colis na yo ya ndeko na yo mosusu wana, ye moko aye kozwa." Atangi mboka, mbongo apesi ngai, alobi: "Eh, oyebi ke ozalaka mwasi kitoko, hein? Basi tolukaka bango oyo ndenge toza na bamituka boye, ovandi na mwa mituka. En tout cas oza mwasi kitoko, okokani kaka na yaya na ngai bien." Ngai mpe nazosala bongo mwasi ya libala. Bandeko, nabimi na mbongo, alobi: "Eh, moto oyo lokola pasteur, biso tozobanga ye, ndenge nini azosala boye?" Nakei koyebisa camarade na ngai. Ngai alobi: "Omoni, ntango toyaki awa, pasteur oyebi atie ngai linzaka." Yebe: "Ah, ata ngai mpe atie ngai linzaka na loboko te." Biso alobi: "Ah." Ntango tozongi, nayebisi leki na ngai. Ngai alobi: "Yo moko ozokende kozwa biloko, pasteur wana toka ndenge alobi." Alobi: "Eh, yaya, yo oza na retard." Ngai kutu abeti ngai na mbata awa. Alobi: "Eh, oyebi ke na ndako na bino, yo nde oleki bango nyonso." Atie ngai linzaka. Toyokomi mwana biso 4 nyonso, papa wana atie biso linzaka na loboko, azopesa moto ya rendez-vous na heure na ye. Totali, tolobi: "Eh, papa wana nde ozalaka boye, papa wana aza motu mabe." Me mama wana nde nayebisi bino mwa ndambo, tokokota na wo nyonso te, mpo boyeba ke même bapasteur, soki aza mwana mobali aza pasteur, pasteur eza kombo, me makila yake mwana mobali wana aza nango. Même bamboka, mboka oyo ngai nauti ezalaki na badiamant. Moto mosusu akotika mwasi na ye, basi mibale, misato, akei nakei kosomba diamant mosika. Bozeli sanza, bozeli ya mibale, bana bakomi kobela, babengi moto aye koyebisa bino: "Eh, mobali na bino azwi mama moko asalaka ntina na mine wana, vraiment akomi wana." Botali ndako bino boza nango na ndenge bozali, bokei kuna, bokoti tata wana na mwa ndako ya bikoko, bandeko, ya matiti ya zamba, batie etoko na se. Mobali na yo azolala wana na mama wana mokolo oyo asalaka ti atekaka. Eza ke kaka bino boza na Poto te. Soki yo obebisi libala na yo mpo na bapapa wana, ozosala perte. Bapapa baza lolenge moko même na bamboka. Ndenge tozolobela bino ke mariage eza na mpasi wana, yokanisi kaka awa? Même awa ezali, na bamboka ezali, place nyonso ezali. Bapapa baza lolenge moko, azala na mbongo, azala na mbongo te, bapapa baza ndenge Nzambe asali bango. Sikoyo eye koexagérer na bino ya Poto, bapapa wana bayebi kosomba babaki ya minene, Bayebi kosomba ba chaînette ya minene, bazomibongisa, ba teinture. Bapapa, ozomona singlet, ezo biloko nyonso. So papa azotambola lokola moto azosote, alingi zelo esimba te. Ceinture aza kaka, atamboli moke moke, abendi ceinture mosusu, afongoli bouton nyonso, alakisi singlet wana nyonso wana. Papa aza ndumba, azoluka nani oyo akoki komikota kuna mpo asala na ye yango. Tozo insister na biso bamama, toyebeke libala eza mwa pasi. Soki oza na mobali na yo, il faut oyeba temps ya koyeba ye. Même na kati ya ere bobandaki bolingo na bino, ere na boza na kati ya ndako wana, eza mwa pasi. Nazoyebisa bino lisolo ya pasteur wana. Papa wana akufa na bana quartier baoyo bazalaki na lokoso. Amema camarade na ngai oyo atikaka te, banda tiaka linzaka wana. Ye amoniki nzela na ngai efungami. Camarade na wana akenda, atika mwana na ye. Papa wana akufaka na kilo oyo ngai nakoyebisa bino te. Biloko nyonso azalaki na yango etikalaki. Biso tobikisami, tozalaki basi ya mabala. Azalaki na mbongo oyo akoki nini oyo okoki kolela ye. Bureau na ye wana ezalaki sika na ye nyonso eza kosilama kaka wana. Telema, bayebi ye mboka mobimba. Azalaki na hotel, akoki kokende te mpo na hotel wana. Ah, pasteur akoti awa. Mais ye, hotel na ye ezalaki bureau na ye wana, asali yango bien, ezalaki na ba chambre seke. Bana basi nyonso bazalaki kokweya na papa wana. Azalaki na bana mpe tozotanga na bango. Tala kaka honneur monene ya papa pasteur, amoni yango te, azokende kaka na bana mike. Bandeko balandi, bamboka oyo tozowuta, papa akozala diamantifere, boyebi bango. Toloba ya lelo bakomi na wewe oyo bakomi basambo oyo te, baoyo bazalaki tia otia. Aleki awa, azoteka diamant na ye na inverse wana, mbongo ebele. Mais bapapa wana bazalaki kokweya na bamama mikolo. Mama wana, liputa moko ya se ya ndenge mosusu, blouse ya ndenge mosusu, liputa ya ndenge mosusu. Papa alali na etoko, atiki mbetu na ye, basi ata misato. Bandeko balandi, nyonso wana nayebi ke bapapa baza lolenge moko. Eza na bamama mosusu mpe baza bongo. Même aza na mobali, ata abetaka nzango, libala ezalaka mpo na nzango te. Libala eza na makambo minene. Bokoki kotonga, bokoki ko voyager, bokoki kosala mpe makambo oyo bato nano basali te. Mais papa wana, ye amonaka kaka nzango, ye amonaka kaka position yo yo olalaka. Ye makambo ye asalaka, ye atalaka yango te. Yango mpo nde na ye koyebisa bino ke bamama, ebandi kala, ebandi lelo te. Mais ba province totikaka yango, ezali lelo toza awa na bato mosusu bazali, azalaka ata na mbongo te, mais aza na basi 3, 4. Basi bayebi ke biso, faiblesse na biso eza koyoka. Akoki koyebisa yo makambo moko oyo nanu oyoka te mokili ebanda. Azoyebisa yo kaka: yo okozala bien, mwasi na nga wana nalingaka ye te, ye azalaka mabe, ye azalaka boye. Yo mpe okondima yango mpo mosala na bango yango wana. Ntango yo okondima, akotia yo kaka na molongo wana. Obandi ko souffrir, obandi kosala mombongo mpo oliesa yo, oliesa na bana. Tout ça eza ndenge ya bapapa. Nazoyebisa bamama oyo baza na fondation na libala na bango, babandaka na ki fiançailles, babala bango, baza bien, boyebake bapapa oyo, lolenga ya bapapa eza lolenge moko. Bamama, bomitungisa te na kobebisa ba vie na bino. Même lelo yo boyi papa, okei sika oyo yo kokende, lolenge eza kaka moko wana. Bandeko na ngai, oyo okende kokufa pamba na mobali mosusu aza na caractère moko ya mabe, akomi komona ye lokola oyeli mbongo na ye. Ezali lolenge na bango. Mama aye koloba likambo moko. Mama, Nzambe apambola ye, alobi bapapa ya awa ya poto, mama, balingaka kosala te. Wana bamama ebele basalaka, balobaka balingaka kozwa charge lokola bino bato ya Afrika ndenge bazwaka te. Bapapa awa balataka jupon. Ye avandi, akomi ko viser ndako ya bana, azaka mbongo ya bana. Oza na mbongo, ayebaka te mwasi akotya plante, ayebaka te mwasi akopakola mafuta te. Harmonie ya libala, ye ayebi yango lisusu te. Ye ayebi kaka nzango wana oyo balakisaka ye, amema kaka fimbu wana, amoni ke nde gloire oyo ye aza nango. Ayebi ke fimbu wana eza eloko pamba. Moto soki alie te, aza na makasi akobeta yango te. Moto soki aza na ba problème, akobeta yango mpe te. Aza mpe ata eloko moko te ke lelo naza na mbongo, chéri na nga, tokende. Asombeli ye biloko ata ya biso ya ba africain awa. Aye, apesi harmonie na ndako. Olingi na abimisi mpe mbongo, apesi mwasi na yo. Mwasi wana, yo yo nde obali ye. Eza mbongo yo ozali nde social nde abali ye te. Okomi kokalikile ye kaka mbongo ya bana. Osali mama na komi mona komi na kingo singa na kingo. Sikoyo na butu oye na fimbu na wana meme ata nga mama Jose nakosepela nango mpe te. Bozosala mabe. Bozala na harmonie na mabala na bino. Meme olokoti libala, libala moko te olokotaki Nzambe nde asangisi bino. Meme babali yo na fondation ndenge mama auti koloba. Boyeba kosepelisa basi na bino na ndenge nyonso. Tango bozotika bango kuna boye awa, tozomona heure wana obandi kofuta ndako. Tomoni obandi kobimisa mwasi wana na ba supermarche, mwasi wana asimbi pe velo ndenge ba basi ya poto basimbaka, amemi biloko, yo ozofuta mbongo. Mpo na nini okosalela pe mama oyo aza na poto te? O mpo oyo azwaka mbongo, yo nde otiaki social wana? Tango akendaka maternite akendaka na yo? Bana wana bazokola pe bazwaka ba eh, nani responsabilite na bango? Bokoka kobongisa na bitendi nionso wana bandeko mibali penza vraiment bozwe responsabilite na bino nzambe afongoli maloba nayo alobi bobongisa mabala sinon fimbu ekoya lokola ebetaki pasteur wana akendaki ye moko te na basi nionso bana batikali ndenge baza boye baza pamba akeyi kolokota na libanda abomisi basi ya batu bakenda basi oyo ya balabala ba quartier eningani Basi ya ba ancien koloba te. Soki amoni ke ancien oyo aza na mwasi ya kitoko apesi ye mbongo, kende osombela nga diamant na carrière boye. Atikali azui mama wana, ye azalaki na mbongo, azalaki na nionso okoboya na nini? Yo libala oza na libala ya nzala. Telema biso tolingaka kaka biloko engalaka. Ba mama ba ndeko balandi nazo zongisa vraiment merci na mama oye na France. Nzambe apambola yo maman. Soki boza ebele bozo komela nga boye nazuaka pe makasi nayebi ke ba ndeko na ngai balandaka ngai mais soki bozo loba te namonaka kaka lokola nazo pesa bino mua pasi na kati ya ba ndaku. Ba papa pe po bokoma eza na ba papa pe baza na ba raison na bango bokoma ba papa mais bozua responsabilite na bino ndenge boyaka kozua yango na Kinshasa awa ndenge bobimisaka bana awa ndenge bopesaka bango mbongo ndenge bomemaka bango na ba dip mema pe mama wana tika koye komemela biso kaka awa kozwa bana na baleki ba cousin nyonso bokomi ba cousin na ba cousine bomona bango bakomi ba na valeur te bozosangisa en tout cas bokomi potopoto ndenge bozosala eza mabe bandeko balandi nayebi ke nakomi na suka na emission na ngai ndenge tozobongisa kaka na ndenge ya mabala bandeko na ngai tobongisa Ba oyo pe bazo yoka mama akoka kobongisa kotala papa te na mboka ezo salama na Kinshasa ezo salama koloba kaka bazo sala pona bino te eza lolenge nzambe asala bango tokoka ko supporter papa na caprice na ye nionso na mabe na ye nionso tozala basi ya valeur ata mutu atali alobi ke mwasi oyo aza vraiment femme sage lokola mama Hortense femme sage bâtit sa maison. Mwasi ya bwanya atongaka ndako na ye na maloba te, na misala. Bolimbisa ba papa, ba papa bolimbisa ba mama. Liloba na ngai eza moko wana, tozala ensemble, tokweya na makolo ya Jesus Christ po mokolo ya suka tomona nkembo na ye. Nayebi ke napesi bino nionso mbote ba ndeko na ngai, mwana mama na ngai Ebengo Leonie na Allemagne precisement na Bonn, nalingi yo mingi. Mwasi tata Tukalambayi. Mama Claire nzambe apambola bino amona bino nionso ezongala eza olo te totala sima bisika towuti na mibali bisika tozo mona mibali tozo bota pe mibali toza na mibali na ba ndaku na bino nayebi ke liloba oyo eko sunga ebele na sukeli awa na pesi bino meilleur vœux. Congo Check Check TV ya Sibu Mutombo bana nyonso ya Congo bote na bino bino luta na emission.